S'abonner, s'abonner massivement, Force de Frappe TV, meilleure chaîne de l'année et de toute l'année. Ce que s'abonner, que vous n'allez jamais déçu. On a tous les artistes comédiens, et si moi, Bobo, évidemment, Moukwatali, d'Alianza, et la film, les théâtres, les bars, cinéma, là. La chaîne, oh, Makamba. Soki osabone okozala jamais desu. Nga bobo naza bongo tala na sabone. Sœur na biso ebakata nga ba charge o ebakata moto asalaki boye basala nini babina oke na age na bango ebakata akobinisa bango toza ba réaliste na age ya, ya gabi ebakata akobinisa na mobali basala na biso ya poto vie, vie actuelle na bango c'est 100 ba 70 bavivra bien te na mibali na bango. Cardozo azwi bague na Grace Luzolo na mariage ya Renate. Azwi bague sa na ndenge. Grace a proposé mariage apesi ye bague. Wana ya théâtre otika biloko. Théâtre. Bokutanaka bozalaka omoni kaka fete ya mariage ya moninga nde opesi bague. Mobala moto eza mpo abala. Omoni aza homme marié na poto. Nani? Mobali ya Renate. Non, nga azwi mpe temps ya meka kotuna kolandela. Kozala likangu ya moto na poto na kobala ya quelque chose différent. Vraiment. Force de force de force de vécu vécu. Fight her. Oh, big right hand. One punch. Force de force de force de vécu vécu. Voilà. Euh, bonjour, bonsoir, mbote. Euh, na bandeko nyonso balandi nyonso ya force de frappe. Euh, c'est bien votre journaliste Divine Kabeya, Kabeya Badivine na comment appeler euh, Divine Étoile, la meilleure journaliste de sa génération. Et voilà, je pense que vous êtes très nombreux de nous suivre de partout où vous êtes, nous vous aimons tellement. Tolinga bino makasi yango wana tozalaka wana mpona komemela bino banusa bamessage ya kitoko. Quant à moi, je vais remercier euh, l'homme de Dieu, hein, celui qui a permis à ce que Divine Kabe ya Divine Étoile a se présenter na ba etando na bino, na ba ordinateur na bino, na ba iPhone na bino, na ba télévision na bino, l'homme de Dieu John Makesi. Un grand merci à vous papa pour la confiance et la considération. Je profite aussi pour dire un grand merci à Joseph pour la confiance et la considération au Divine Kabeya. Un grand merci à Jules Pandu Babi Mobala Mandefu. Un grand merci à vous. Et à Mouna aussi, le grand réalisateur. Un grand merci à Mouna. Je pense qu'aujourd'hui, nos abonnés vont se poser des questions. Hein? Je vais lui dire, tokobeta masolo, tokosolola na makambo ezocircule na nsima ya bacomédien na biso, tokosolola lelo, tokosolola vraiment mingi. C'est un confrère de la presse moko mpe ya bacollègue oyo totravaillaka na bango. J'aime vraiment sa façon de parler. Je pense qu'avec lui lelo vraiment mituna nanga ekomérite la réponse nango. Là je profite déjà pour dire un grand bonjour na maestro Boni Santé. Oui, bonjour Divine. Divine Étoile, la plus belle de la presse congolaise. Bonjour Ndeko. Là, je profite directement pour dire merci na patron na biso na kombo ya John Makesi, l'évangéliste. Napesi bango esika eza, esika azali, napesi moto na benanga Abraham Matimbo, mpana Judith Matimbo wana mpe na ndenge apale sans oubli kopesa mbote na benanga kokulaka Fiston Konianga, papa Puma, aza ndenge bakeni Fiston Konianga, papa Puma, papa Puma malgré ozalaki tomonani te. Sans oubli kopesa mbote na benanga me yango patron na biso bango te soki ozali. Sans oubli kopesa mbote na mwasi ya kitoko na ndenge bapoto wana, Fatou Nganga la japonaise. Otali mwasi okomisi nzambe, baza kitoko na monde, baza bokozala ba trois, yo mpo oza na kati mpona na mono na mono ya parmi baza kitoko ya monde, yo mpo oza Fatou Nganga la japonaise aza wana. Napesi susu mbote na ndeko na ngai mwasi kitoko ye mpena sotali mwasi omoni na mbongo oza na mosusu eza na nzambe shasha. Napesi mbote shasha queen, napesi bino to bambote soki boza. Je suis là, votre humble serviteur, mon ndeko na nga par rapport à l'actualité à théâtre, je suis là vraiment, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup maestro. Tobetana masolo par rapport ya fête ya biso actrice oyo ayebani mpe Renate. Selon yo, ntango oyokaki azobala, message wana orecevoir? Là, là directement, on a jeudi, félicitations à ndeko na Renate. Il faut que biso bangala tozalaka fier so ndeko abali, faut obetela ndeko naza mongala 100 eza. Il faut pas bangala, il faut ça veut dire mwasi kitoko, quand tu es belle, faut babala ya te. Koza kitoko ya nzela, libala eza te, eloko te, eloko te. Non, Renate, il faut asaleli kombo. Félicitation ma chère, ma sœur. Oyo kobala ya moninga soki ntongo na sango esalaka bien. Otala naka ewi ndeko nanga bazobala ye. Ata ndeko mobali soki alinga bala esalaka mpe kaka bien. Po bandeko nanga azobala. Omoni ya déplacement na bamonde oyo bazalaka mitema mabe libala ya moninga ezoswa ye. Wana batakeli. Na théâtre bataketo baza ebele napesi conseil conseil te na théâtre bataketo baza ebele baseo mpena baleka ngongo babala te bataketo baza baza ebele baleki ba 10 te baza basœur nanga. Quand je dis de sœur na elobela ya bakino eza sœur, ça veut dire mokolo, mais na mot français sœur eza ndeko ya mwasi. Basœur nanga baleka na baage yana te. Ifoko fozala bango mayele ebele. Obali, faut se comporter te. Kobala retard ezala te, sa bali oyo oyo mike na babali te mpe baza, mais lokwa abali esaka bala va bango mpo bango no mpe babali te. Comprendre, nakotanga ata 70 kombo bato oyo babala mike mena babali te. Ntango obali ya conseil directement napesa ndeko na ntango obali, faut se comporter comme une femme mariée. Donc bathéâtre bakilikili bazonga benda to bayeli wana ndeko nanga mongala tokutana te, tomonana te, mais loko oza ndeko nanga bokila lokondo efapeka tozomérite conseil nanga. C'est comme comment soki okose comporter lokola mwasi ya libala. Merci. Mais babi libala mbutu mbutu eza makasi, donc eza libala moko vraiment ya bien te. Ndeko nanga esika il fallait pas. Te, moto moko te na monde azwa diamant aza na pete. Nyonso oyo eza important bazwa yango na badifficulté. Comprendre, nyonso oyo eza ya malonga bazwa yango na pasi. Moto moko te azwa diamant azwa yango na pete, na ndimi te aza te. Moto moko te asomba lopanga asomba yango na pete aya te. Moto moko te abala bali na pete ezalaka te. Libala tout après yango ebotaka makambo. Nga naoke esuka epa na Renate Ifoko mama kolanda te, ata bakokota te. Ntango yo moko oza consciente, ntango yo moko oza d'accord na moto bobalani, zala. Ne pensez pas que ntango mosusu abali to asibani yo obali. Azala na mobali ya bato. Mobali ya bato koma ntango ya bali seke mobali ya bato aza ta. Soki ya bali seke mobali ya bato aza te. Mais c'est ndombasi nazo comprendre te, comme si mama azo comprendre yango be aza ndeko nango, eza ndeko wana atika te. Ntango déjà babali yo, seke aza mobali na yo. Mobali ya moto eza po abala. Omoni aza homme marié na poto. Nani? Mobali ya Non, nga azwi mpe temps ya meka kotuna kolandela kozala likambo ya motu na poto na kobala ya quelque chose différent. Vraiment, kozala likambo ya bato na poto na kobala ya quelque chose différent. Motu babali nde mwasi ya motu likambo, ata olobi, ata oboti na moto bala 70, ntango babala oyo te, oza femme légitime ya moto wana te. Pour l'instant il faut que 10 sur 10. 10 sur 10 selon yo? Oui. Mobali ya motu, preuve aneke. Mobali ya motu te, bongisa. Te, mobali ya motu, parce que balive esalami, Carmel oyo asali live apekisi mwasi wana. Te, likambo ya motu to se comprendre naobandela bien. Tokobana na osanta to tokotuka na 800 so nabali yo te na mobali yo te. Place nakoki kobala nde ye nde mwasi na nga. Yo ozalaki makambo na nga, mama ya bana na nga. Comprendre, yabali mwasi ya bato, mobali. Mais il a fallu ye mobali ya se présenter, mais adélégué mobali ya Gabi, donc ex ya Gabi nde areprésente papa Gaïta. Omoni, na poto basengaka congé oyo ya kini. Poto ya kini te que tout le monde a chômeur. Mpona kini 98 % bato baya bachômeur. Na poto ba 97 % bato basala. Compagnie ya mondele eza te kaka oyeba mofuti bio ye, rien, fosenga. Comprendre, tokopesanga te mois, un mois moko ya voyage boye boye. Biso mpe na kidi bapesi mbete asengi na mosala, bamoniki aza important na ntango wana, bako opesi baséjour wana ya Kisasa, azwa obligé odéléguer motu. Omona sa délégué motu mpo na ngai eza nango mal te. Ata baraison esalika ya te, ezaka mamutu okanisa te. Te, eza makambo ngo na kanisa, eza baanalyse oyo tosala. Oui, pas de problème. M mosusu na mosala esimba ete poto mingi ekenda na mikanda. Omo esimbaki te, yango aye te mpona nga eza. Mwasi nipa oloba ngo asala balive odéclaré Carmel odi arépondre ye. Quand yo moko ndeko nanga mwasi oyebi mokili nde ekenda, likambo mo boye babali ete pendant 100 ans balingi mwasi mo bamisu nde eza babali mwasi na likambo wana osepela. Bon, maestro, tosola na tozomona bacomédienne na biso bazomipesa trop na mabala ya bato ya poto, mais mabala yango etombeka mabe. Tozwi exemple ya Grâce te. Lelo tosuka wana. Mais c'est pas Lelo tosuka wana. Apparemment c'est comme si mibali ya poto bayaka Kine pour salir la réputation mingimingi mpe kaka ya bacomédien. Non. Ou soit bacomédienne bazalaka bato moko balâche devant mibali ya poto. Mais moi je te dis, nga nanga obongisama moke po Grâce te boaza comédienne te. Grâce te mosala. Asala théâtre te, aza bien, voilà, orépondre nga bien. Mais tokoma toyebanaka te na bato ya théâtre na baproducteurs, biso nyonso tokoma mosili moko. Pas de problème, là, on a raison. Pour moi, ça va, ça t'a pas Mais moi, je vous dis, eloko moko eza plus important na basi ya poto bacomprendre. Mibali ya poto batika poto babala na misasa, bana raison te. Basala na biso ya poto, vie actuelle na bango, c'est 100%, ba 70%. Bavivra bien te na mibali na bango. Bavivaka bien te. Omoni mobali, a machine aza robot te. Ntango aza leste, otiko. Omoni? Nga neti bazo na biso oza bango neti mama Tini vengo na biso ngolo tiko neti mama Tini ndenge se comporte bien bon. Mobali na otike na poto ba mobali na biso mwasi na biso basala na biso bakoma trop internet, trop YouTube. Omona mama ya bana mais kuba moto asala live. Olanda mpe âge na ye 48 ans. Donc na 2 ans bakokisa vala donc demi siècle. Okomona ke mama ya bana atiki bana na ye akofanda baninga ya moziki bakese jongo. Omo mama ya bana, mama pene ya bana atiki mobali na ye na ndako 4h22 ake mosala azongi 23h52. Après so mobali aza mobali, mobali aza moto kwa mwasi. Tozalaka différent te, tobiso na mitema moko, makila moko, soki osimba te mbuli fasani atiki. Badifficulté comme na sens nini? Mo ntango moto alonga poto atiki bana ye. Ye na mwasi na esimbi te. Badifficulté amoni biso laki tomoni yango te. Aya bali. Basi ya poto, basere na biso ya poto. Lokola bango bakoma ba numéro 1 osala ba live. Bakoma ba numéro 1 osala ba direct. Bakoma ba numéro 1 ya kokota ba YouTube, bakoma ba YouTubers. Lero osala mwa eloko nayebisa asala na ye asala ba mari lo asala so ba mari lo bapesi boye esika aza bapage ekoma ebele. Otala kutu nani oyo alingi mobali ya nani oyo. Bango mibali bao baye bango bayo oluka basi na kini. Quand tu te comportes mal vers moi, est-ce que lokola na bana funa azalaka nao? Antoka basi nyonso poto ba se comportaka mabe yango mibali. Nyonso te, majorité. Nyonso te, majorité. Wana na majorité. Vraiment, tozalaka na bango kosola ba téléphone mpe na boye boye bosolola l'appel vidéo mutakala. Mais mabala yango mpe appel vidéo mitakala na basere ya poto. Oleka ino yango ozongi susu? Te, nazongi, ezongi ebenzi nga. Tozalaka na bango, tosolola na bango. Basere wana Basere ba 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 ba. Ni vraiment bosolola ba appel vidéo. Pwani. Kwa craquer yo to c'est ah oto ya mwana mosusu bavanda kaka bavanda wana so mobali omotika mobali mwasi na ye na poto alobala na kini soki mwasi wana azalaki mabe naloba non soki omoni mwasi oyo atiki mobali na poto alobala na kini soki mobali aza na ye azalaki mabe. Couple oyo baza bien bokabola bwani mpona yo na mobali bokabola te bana bolingo na so 16 ans yango c'est bon va bien. Ke naoyoka naoyoka mamboloba. C'est que bon vivre bien tant de la moto c'est même sur 3 ans bokaboli te. C'est que bon vivre bien non. Si un problème ya makasi bokabola. On pas d'accord. So esimbi te osala. Oui, je vous livre les accords. Entreprise donc so esimbi te kopanzana bino moto azwi part na ye te okufa botika ko tokoloka toboti bana 12. Nafandaka mpona bana okufa otika bana wana. Conseil nini oyo opesa na Renate par rapport à baoyo babala omona déjà? Napesi ye déjà, napesaki déjà conseil même. Na mobali, pesa mpe mobali na ye na conseil. Te, mobali na ye personnellement nayebi ye te. Za na clair, nayebi ye te. Napesa ifuku Renate wana aza ndeko na nga, nga naza mongala nga bena oyo babokila lokolo fabrika to napesi conseil akoma kaka na comportement ya bafemme mariée. Akopie balabala te, aza na na comportement ya bafemme mariée. Toyebi femme mariée ndenge azalaka, ndenge ase comporta, ndenge ase respectaka. Komona ye mpe déjà vraiment ase comportaka bien. Mpo na nga akoma sikoyo abakisa na bandambo eza kopie mpe epa mama na bango, pa bamama leki na ye, pa mama kutu na ye, afrika ndenge kaka bien ala na mokili te. Eloko moko te ya cher bazwa yango fele. Comprendre eloko te. Mais kokamwa tomoni na libala yango ex ya Gabi, papa Bagaita, ye nde areprésente ye mobali ya Renate. Et puis après, hormis de cela, tomoni mpe ya Gabi mpe na ex na ye babini mwa rumba kata moto abinisi ba atuti yo bakisa tuti mabe. Tebakalo babongo. Mpo banda bina rumba. Rumba botutana ti biso moko babini rumba mosika. Toza bahypocrite, bato bakomona bango babini batusaki te mabe eza problème te ya mabe ezaka nde bazongana te. Boso bazonganisa te, so bazongana eza eloko dans quel sens? Renate akoma na problème, ekoma kaka na libala. Renate basala nini? Bazongana. À part cela, sœur na biso Ebakata nga bacharge o Ebakata basalaki boye, basala nini? Babina oke na age na bango. Ebakata akobinisa bango. Toza baréaliste, na age ya Gabi, Ebakata akobinisa na mobali na age na ye nakotina eswelo nini? Ya Gabi ayebi te na mokili nyonso ya mokili. Ya Gabi ayebi mobali ya Gabi, ex na ye plutôt, je m'excuse, ex na ye nini oyo ayebi te. Bayebi to baosala ba d'accord na seke baosala, balongola bakoma bato nani basalaki boye. Non, non, apesa Gabi conseil: continue chemin na wana. Moto ozali na Kini, kolanda moto wana te. Papa, yo mpe continue chemin na wana, moto ozalaka na ye. Nayebi kaka Gabi aza moto. Soko omekaki olukaka oseme trouble na couple na yo moko te. Biso tokanda mobali, mobali akomana nde bakoyi na ye, basirbo, ba 20, banini, abeta, nabeta tiolo moko ya moko ya suka. Nga lokola nazonga na nga so Allemagne, soki France, soki nini, moko yango ekomi sur deux, donc sur trois. Sœur mpe azalaka ya nasepela na sœur nanga kotaleka na miso bwana kitoko. À part cela, kotelela miso maka aza moto to aza mpena moto moto, aza mpena basi ndenge alinga basi baza kota momoso. Oza moto na miso, omoni lokola yo ozomona oza moto. Non, non, nga na bapapa ya misu na ngani na moni kotala oa moto ndenge mona ya Gabi. Mpona yo blague ya te, soki ameki atikali. Voilà, maestro, je pense que nous chutons déjà vers la fin de notre analyse. Ndeka tolobaka. Kitoko, kotalela miso baza moto. Là vraiment, ya Gabi aza miso. Et puis bacomédien na biso basa kitoko mpe baza ebele. Napesi mbote na Cardozo Mille Esprit, ndeko na ngai, yo mpenza oza ya kati. Napesi. Yango mpenza nde mpe nangi naloba. Cardozo azwi bague ya Grâce Musolo na mariage ya Renate. Azwi bague na ndenge? Grâce a proposé mariage, apesi bague. Wana ya théâtre, otika théâtre. Bokutanaka, bozalaka, omoni kaka fête ya mariage ya moninga, opesi bague. Omoni Mille Esprit aza mpena Mille Esprit. Cardozo komona le 1, ezomona boye. Ouais, namona aza déjà, namona na bagag. Elle est très jolie, ma sœur là. Mille Esprit aza kitoko ku na nolinge nasa motema na nolinge. Pokona toyebani boye na nolinge mnako mamomi na nga. Te, ayebi que je vous dis vrai, elle est très jolie. À part cela, quand on appelle ça vraiment Mille Esprit, dans quel sens? Yaka actualité, taka bese te. Omoni babeta bao abrifi nekendaka ya bakuni théâtre na nde babaki wana su mama na théâtre nebe. Mille Esprit alinga mboka bongo, alinga te. Nayebi te so achange na nde nayebeli Cardozo Mille Esprit te. Nabi na kala nga alinga kutu te. Nayebi te so achange, soki alingi mikolo babekambo abenga tu Mille Esprit. Eza théâtre ya baje te, aza mpena Mille Esprit, ça veut dire maître plein. Elle est très jolie, atimba bablague wana na kikala kutu alinga alinga yango te. Mpona kilonda olinga yango. Eza nango bese. Eza nango bese, balingaki mais ezwi mpe te. YouTube tokoma vivre na biso kaka na bese, donc nyonso tondimaka na biso te. Te, na YouTube soko ondima likambo, ondima ata ba 4%, 86 théâtre. Voilà, merci beaucoup à fidèles téléspectateurs. Je pense que nous sommes à la fin. Je sais pas moi, maestro, un mot de la fin. Bon, un mot de la fin, ça va rater. Un mot de la fin, ça va sauter. Liloba, par rapport à l'émission à Bon, moi je dis seulement merci na yo par rapport à la disponibilité, temps se déplacer, oui, tout ça, dans l'émission, c'est bien. Je m'appelle ça va gros bisous na Cardozo Mille Esprit. Là, il y a la sœur. Elle est ma sœur, napesi bambote soki oza Cardozo Mille Esprit. Napesi mbote na ve nanga me yango ma patron. Sans oublier ve nanga bokila lokolo fabrika to ve nanga Fisto Bonyanga, papa Boma 5 étoiles. Napesi so babiso ebele la Renate Ifoku. Ifoku bangala mwasa kitoko gu. Moni Renate Ifoku tsa bale azo mérité. Ko ba sœur ya ba 60 ngani na théâtre baza. Oyo ba ana bana 12 mais abimisaka mwana moko lokwana mosuku abimisa lokola abotatima bana ebele. Le temps Renate abali, il faut féliciter ye clair. Comprends? Fokoyebisa mpe mwasi ya poto mpe atika. Oza makango ya poto. Atika. Toza na difficulté mosusu na monde. Il y a des personnes aboti na bato bana 97, ezokasa mwasi ya moto wana. Mwasi ya moto ekoma so babali yo, soki babali yo te, bwana bino okalaki makambo ata oboti bana 200. Mwasi ya poto tika, ozalaki makambo, babali eza légitime pour lete yebi. Merci beaucoup mwana suki wana. Voilà, ba dédicace ozali une bonne chose. Bon, dédicace apesa ya te ezaka na pesi yo ba gros bisous parce que eza kitoko ozomonana oza moto lokola ya Gabi. Merci beaucoup mwana suki wana. Voilà, merci beaucoup à Fidèle Internet. Nous sommes bel et bien à la fin de notre émission. Quant à moi, je dis un grand bonjour, bonsoir à Trésor Tezo. Merci beaucoup à vous, Trésor Tezo. Un grand bonjour à vous. Je m'excuse, na mboso opesa moto mokonzi ya badawa. Mokonzi ya badawa, ah, mokonzi ya badawa, ye pine bazala te. Wana patron ekoma te. Pina train. Oyo ya biwu, oyo ya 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 ya, oyo ya ya avion, mona pina avion mpo na emata ya ba mpona epa na ozwa mona pesa bango toseki ozali tozelaka mbongo na biso mabanga nga na pine na tya na motu mbongo esunga toloba bapine wana yeba biloko ezalaka likolo. Merci beaucoup, patron, merci. Yo ozela mbongo, mais Arsène Badawa, nga na ozelaka bapine na nga. Ntango naoba bapine wana, na mposa mikolo, na mposa 4 pine, 4 pine na yo fo yeba otalika ngai, talelanga, talanga kaka, monanga, talaka 4 pine esenga nazwa nini. Voilà, un grand merci à nos abonnés. Si c'est pour vous la première fois de tomber sur cette belle vidéo, n'hésitez pas de vous abonner, liker nos vidéos, commenter, ça nous fera un grand merci. Un grand merci à Gilles, Joseph, un grand merci à vous. Disons aussi un, merci, un grand merci à notre papa, le pasteur, l'évangéliste, Bishop John Makese. Voilà, merci pour la confiance et la fidélité. Vous pouvez biso, vous s'abonner massivement à la chaîne na biso, vous liker la vidéo, vous commenter, vous partager et vous avez vraiment une bonne chose. Et quant à moi, Divine Kabea, Divine Étoile, votre mère journaliste, la plus belle de la presse voilà, congolaise. La meilleure journaliste de sa génération. On n'est pas là pour étouffer d'autres personnes, mais nous sommes là pour nous ensemble. Toza na te mpona kotufe bato mosusu, mais toza na mpona kosala mosala, toza na mpona kobose, parce que babi biso ande mosala sans mosala mawa plein. Mosala, mosala so tolobi mabe, bolimbisa. Esika tobeti bino libaku, bolimbisa. Force de frappe, de frappe, TVQ, TVQ. Fight her. Oh, big right hand. One punch. Force de frappe, de frappe, TVQ, TVQ.